Enquête du savoir, la connaissance à votre portée. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Osa Mukongo, osa docteur, osa magicien, osa pasteur, osa chercheur, osa ingénieur, osa réalisateur, na émission Enquête du savoir, Toembaka Moutounioso. Enquête du savoir, la connaissance à votre portée. Voilà, bonjour fidèles téléspectateurs de la chaîne Wemsa Télévision. Wemsa Télévision, la chaîne Otobenga, la chaîne sociale, chaîne Mokoyo Sala Biso et Sengo, vraiment la Katamboka, Kongo Pena Mokimomba. Toza Léon, émission de Biso, Bolingara Mingi, Tobenga Enquête du savoir. Enquête du savoir, ils ont émission Kaka Moko et Pesson d'Akisa, Tondingisa, Koko Trabanda, Koya Bakonzi, Yakosolana, chef coutumier, Kobeta Maïmasali, Etali Kiltir, Yambo, Kanabiso, Kongo Pebicol. Toyamba Kana émission Moutounioso, Ezaloza pasteur, Oza magicien, Oza chef de village, Oza occultiste, Oza nani, Oza ingénieur, peu importe domaine, yo bit ya émission et ça to partager savoir. Si Oza na savoir moi quelconque, émission Eza pour Nabiso et pour Nabiso peut-être et Bisa, Mboka Moimba. Na mokola lelo toza na branche tobenga kana kati émission na biso na côté culture et tradition na kati kuna vraiment tozo bela peuple teke bateke nde tobenga bango bateke lelo pena toyeba kosolana likambo etali bateke pena baza banani epa bateke bokonjeza la ka gérer ndenge nini epa bateke babalaka ndenge nini ndelo pona kosola situation etali bateke toyeba bango malamu na mbi na plateau yo papa Albert Mota na papa Kista basa pembe na banani na pesi mbote papa Albert. Mbote journaliste. Bon nzoto za malamu. Azali Kimia. Papa Kista bonjour. Bonjour papa. Déjà bateke bazo na biso belé balingi bayeba. Bopesa mo ba mbote na ndo mboka na bino kiteke ba ndenge nini? Oui. Bio moitio le wa mbore bio bando. Mbore bio pia bio boso. Mbore bio no to ba bio ba so ba batio ba mincho ba maindombe mbore bio ne. Vraiment, en tout cas, c'est l'ambiance de l'émission Enquête du savoir. Je pense que Bateke nyo so balandi mbote utina bandeko na bango Bateke et le babi penza na kiteke o esengeli, na ibi ke papa na biso Augustin Kama Indi alandi mbote ona ibi o la kisi, na ibi ke honorable Kester na biso papi Mpiana l'honorable Kester alandi quand même mbote ona peut comprendre ngo. Lele nene la ba ki to so na makambo etali Bateke, to kota pena profondeur ya sujet etali Bateke. Voilà, fidèles téléspectateurs et chaîne Wemsa Télévision. D'autres sur le Maramutali Bateke, mais avant que tu aies quand tu quand même le solo, papa Albert, papa Kista, n'engue Maramutali Malon Mboka. Moi, mouké quelques minutes kaka par rapport au Cambodge Covid-19, n'a surtout le Cambodge en plein micro, na Kinshasa Balandia, Wemsa TV, la chaîne, il y a YouTube, la mission Elvis Accent Télévision. Le Cambodge couvre-feu, mon konzamo kabako ici Mibeko. L'État lobby, tout tambola au-delà 21h, tout au-delà na 5h. Ngai na koloba bondeko journaliste. Par rapport na couvre-feu, ezali mibeko o mokonza mboka pesi. To sengi ko to sayango. Moi pour les gens bisoka pour na passe ya transport par rapport na temps ya 21h. Ne tozo ta musala, tozo na passe na bambouteillage paye. Voilà. À part ça, il faut dans la soumission ya mibeko mokonza mboka pesi. Papa Kista, likambo ozon à 21h, on a likambo kashne. Est-ce que na bambouteillage va créer biso na mboka? Et ko sala sous coronavirus c'est pendant ma casse ndenge baso ba kezaka ke silité. Kashine est obligatoire parce que ngai sengeli na mibatela na batela pe bandeko yango sengeli na la ta kashine à cause ya Covid-19 nous a obligé de se soumettre na mubeko mokonza mboka pesi pona couvre-feu parce que yende mutazo kamba mboka malgré tout ba difficulté zanga raté parce que ndenge tozolo ba surtout biso batachangu romona embouteillage ezobanda partir la pomme à tête. Ti oya kokoma na Pascal vraiment toujours ça l'aime sous 4 heures du temps et difficulté na biso ngwa mais tout ça ni to se soumettre mais il y a pas ces akaka ndenge bandeko na biso ya la police ta musu bakangio alors qu'ils a so bakangio batio na pembe na sima ba libérer mais kuno komona tangu mususu mwa luboko na poshi tangu mususu mwa telefone ke tangu mususu mutu ye mongo na kobanga wana ono simba mwe loko kanyaka ekomi makasi ezokolisa su kanyaka mais mbela na biso bakonza mboka bazoyoka bazomona pe difficulté toza nango na kanisi na koyoka mbela wana
bakoki pe ko changer kasi eza mibeko bango bayebi tina batiaki yango. Ngai nako proposer que couvre-feu esukata na 3h du matin pour trouver la vision sur 4h pour na okimisala. Et puis aussi ça nous a en retard sur au mandat à 22h30 à 23h que ça la malamu. En tout cas par rapport à 21h. Merci beaucoup ba ndeko tebike besoin na bino to bandaki na wana poto ba ngambu ozo de kanamboka ndenge za kaka na émission to bandaka toujours na sujet d'actualité. Likambo zo ka vraiment na mboka to lobelo ngoke mais siko to soko vraiment na kati ya sujet na biso. De retour sur ce plateau, merci beaucoup Montréal, merci beaucoup d'internautes de Tumbayo puis aussi bi côté wana na direction technique ya Wemsa TV. To koti siko bandeko balandi na kati ya sujet vraiment ezali mama likambo na biso ya mkola lelo to lobela peuple teke tradition teke ba coutume teke nango avant to bandara de sika to bandara de bandeli papa ki sana papa Albert bayo biso nanu muteke penza azana ni tunito yebana bato bazolanda biso muteke auta wapi muteke pena mboka na ye mboka nini na mkola lelo to ko bateke bazalaka wapi bautaki wapi moi histoire muke bato bazolanda biso ba comprendre nini yo azali muteke bateke bazana origine na bango soki otali origine na bateke to uta mwa musika to uti na Tchad Tolongwe Tchad, tokoti Gabon. Gabon, tokoti Congo Brazzaville. Congo Brazzaville, toyoko sugisa awa na RDC, karatubanda kubengango Congo, tope Zaïre. Tangu baye bakoti na Kinshasa, kokota na bango eza vraiment histoire mobimba. Obalongwaki na Brazzaville, bakati singamu. Mutu na mutu na population na ye, chaque leader azokatisa ngambu yebali akwei na ngambu ya Kinshasa tango akwei mbala moko aluki moyen avandisa portion de terre na ina population na ye e muke bazokabola yo kende kotala kuna na liboso eske mabeleza nanu babandi awa na Kinshasa ti bake na ngambu ya Mai-Ndombe kala to bana obenga Bandundu bateke baza lelo ya fleuve bakoti na rivière Kasai e bakoti na kati na côté Mai-Ndombe meme nzinga ya Bandundu bateke bazebe. Oui papa Albert mais bateke tozoba eza lokwa lelo communauté moko to benga na Bangala mais na kati bateke bazaka mena ba branche tabango msa mike to ka ba umbu bateke ba to expliquer biso bozala ka peu ba combien ba cause la différence ni na kati vraiment ndenge kaka ndeko langa utuluba bateke bayaki na même origine ndenge alobi alors comme na Brazzaville papa Makoko atikela ngambo à côté Brazzaville le roi Makoko papa Ngalema akati pa boye atindi boye ba mombele banani ba misusu aboki na kotala espace yose mabele po to occuper moi mingi ndenge omoni bandeko ba umu batikaki na Kinshasa ba misusu ba mati côté ya plateau kuna ba bengani ba kombo ndenge na ndenge mais ezali kaka bateke ça veut dire ba fununga bazali na kati ba tswara bazana kati ba siba na bazana kati. Voilà. Mingi. Et Kabolaka à partir à vivre kobota développement de mukili nzamba sala. En tout cas, on a besoin d'avoir filé téléspectateurs et émissions Enquête du savoir. Nous trouvons toujours biti émission eza ko découvrir, ko partager savoir moi quelconque to connaissance moko yebani. Nous tozo ko la to yeba pena makasi to découvrir vraiment malamu. Bato ba baka bateke na kombo ba ibika muto aza muteke mais bon profiter de l'émission yo quand même bon découvrir muteke pena zanani. Je pense que boki maloba ya papa ki sana papa Albert muteke sika uta muteke mboka nini lekaki ti lelo bateke bazo vanda bisika nini. Et ça kaka yango te mutu na mususu ezali kombo wana nanu ya muteke to bateke. Et où tu as pipé ça dans mon okonini balandi baso landa biso baye ba quand même ko découvrir kombo bateke na munukambo to benga mutio mais bon et comment ki muteke to bateke ndenge nini po comment bateke c'est que kombo wana ezana kiteke te to loba déjà kombo wana ezana kiteke te za influence ya ba Congo nde bayaki ko bamba kombo ya bateke alors que na kiteke to benga ngo mutio wana la kisi nini muteke singulier Moko batio. En tout cas, ceux qui vous ont je pense que vous comprenez bien son bateke bele bazo na biso. Donc eza pena boza bateke par rapport ndenge ba pese na ba Congo. Bino mo bibe nga pena batio. To moko nde mutio. C'est que banda lo fidèle c'était so zolanda biso. So muni muteke muto benga muteke na nzela benga kaye mutio. Bongo te. Bongo voilà. To lekina question mususu elandi ba ndeko batuna biso quand même to tuna biso papa qui senti. Tuna biso bateke loko zo occasion yamba bango. Ba expliquer biso na kutimi ya bateke. Babenga ka mokonzi na kombo nini pe nani akoyiko koma mokonzi pe lisusu nani akoyiko hériter mokonzi soki lelo mokonzi mboka akufi par exemple la kutima bateke mokonzi to benge mfumu te mfumu on est na kikongo te na kiteke mfumu
mfumu. Mfumu. Je pense que peut-être spectateurs besoin dans l'émission enquête du savoir. Yo ka ba découvrir tout ça la bonne bino. Nous sommes là pour tout mais savoir et na bandok na bino. Na ba mitu na bino ko taboye ba malam to ko ta vraiment en profondeur. Ba bi mfumu te mais mfumu. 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 Yango omona mutu nyonso soka moni mfumu. Apusa mpembe na mfumu na mwa distance muke apesi mboya. Kwanze mfumu. Kwanze balobaka kwanze mfumu. Kwanze mfumu. Mfumu ozongisa labu mwana ngu. En tout cas, bandeko balandi émission enquête du savoir, c'est de l'ambiance ya 4 émissions yo bozolanda. Bino ba kino so ba mama pango, il pas chef coutumier. Tant on connaît pas chef moko azamuteke, chef de village azamuteke, yeba papa ki saloba na nini na pese bote ndenge nini? Okoloba kwande mfumu. Kwande mfumu. Wana mfumu azongisa lio labu mwana ngu. Labu mwana papa ki stela kisini labu mwanangu, labu mwana soki labu mwanangu bandeko bozolanda ambiance za la rare émission yo. Ndenge basoda bazolobaka repo. Repo apesi sali. Mukonyabi repo. En tout cas, lembe. Wana lakisi repo, c'est ka yambi yo. Voilà, yambi lo sako na. La yambi lo sako na. Banda lelo soki ngala kuita na fumu wa muteke to muteke no sona banda kolobaka ka. Kwande mfumu. En tout cas, émission eza l'ambiance papa qui stana papa Alberto c'est plus que bino parce qu'avec bino tozo découvrir quand même biloko belé. Makambo to yeba ki penza malamu te. Banda lelo tozo changer vraiment ma position ndenge to sola na bateke, ndenge to sola ba chef bateke. Question sous celandi ezali tenu to ba sous cela enquête na biso to sali sur place na terrain. Te découvrir que bateka ki na tango ya kala. Bande ko na biso ba indo comme esclave et pas ba mindele ba utaki na poto. Papa qui sta papa Albert, boy c'est absolument kambwana. Et ça solo to za lokuta. Ezali normal. Tango ya kala mokonzi azalaki na esclave na eto baumbu na ye. Boy. Mokonzi azali mokonzi na ba esclave na ye pona misala na ye pona ba posa na ye. Ezala même kokoma question to mokonzi akufi brusquement batali ba oye akambaka. Baumbu na ye wana bakozwa ata mibale misa ba tena se avant ba se bemene likolo. Donc papa bela quand tu te places wana. So lobilo mo esa mutu ba bande ko zona na bazoka. So ki mokonzi na tango ya kala bateka akufi, il faut pas kunela batu musu baza vivant. Ouais. Bakamati batunia ba umbu na yo na ba esclave na yo na ye bakamati atami baleta miso ba china se po mokonda ko vana mabele directement bango de ba memi nzoto na ye ba memi nzoto na ye comme fauteuil quoi. Est-ce que ba pratique on a ti le continuer kaka so mokonda ku fi ba kundena batu vivant il faut continuer sur tes alima kamwa tango kala des siècles passés quoi. OK. Ezali makambo le suscité voilà droit de l'homme ezali tout ça là mais là esclave azalaki na valeur te na tango bakoko. Mais papa qui ça bino venant de tolo baction de l'eau to alors là-dessus ba bien comprendre tant encore sango ya traite des noirs combien des esclaves nord d'Afrique c'est que bateke venant bino venant bote kaka batte pas mindele ba pêche mundu ko pêche mutu ba esclave mimbale ote ki c'est que bino bo facilité ki Afrique ka bona mala parce que effet à côté quand les acquis accord moko roi mako ko signer ka les le 10 septembre 1880 c'était juste 5 ans avant la conférence de Berlin c'est que mindele ba vanda en Allemagne ba soit qui décision au Cabo l'Afrique na biteni Léopold Dazois qui était indépendant du Congo ainsi de suite donc suite ya avant ya ba esclave wana bino nde bateke so to kanga bino nde to ko kanga parce que bino nde bote kaka ba ndeko na biso ba indo na tawa kala ndeko na nga journaliste mboka na mboka eza na évolution nango na biso bateke évolution to pe influence extérieure eyaki boye mundela koya mendenge nini toyebi ba raison nini oyo ba mindele bazaki na besoin ba indo te kasi akoya a proposer pesa ngai batu songolo nakende na bango wana ezalaki pe moyena quelque chose soki tokobenga ngo koteka tango mosusu c'est trop dit non balandi bazona na so biso to sala enquête na biso na terrain ba biso eza pena effet ya koteka batu yango ba pesa bino ko mona ba teke na pa ba kongo ba parce que boza ba commerçant ba vendeur mais ba vendeur yango ya ba produit mais nde ya batu biso koteka ndenge bazolo ba wana kala c'était autorisé c'était officiel na ndenge bato kala bazalaki so azana batu na ye azana ba umbu na ye akoteka mais ateki azui mo eloko atie na poche po yepe a vivre mais koteka wana tango mususu ezalaki kaka batu te tango mususu pe mabele mais mabele mingi ezalaki koteka te ezalaki ndeko yaka vanda mepesanga mwa badroit nanga azui mwa badroit na ye mwa mungwa mwa makayabu dans le temps tozali na difficulté ya babiloko wana po yepe a vivre en principe aspect ya koteka eza ndenge na wuti koloba. En tout cas merci beaucoup l'éclaircissement
je pense que dès que na biso en ordre de tout bazon na biso kuna na même ça TV dès to comprendre hein papa qui salobi ezaki na mande ko teka te lo ka bateka ba bango te ezali ko ko senga service ko luka mutu mo ko sala mona msato domestique na yo na rolo ande roma ko ko ande ko pesa bato en échange na ba produit ba européen kaka maquette biso papa Albert na maquette biso to sali maquette poto étudier ki vraiment ka ça fa to tourner émission yo to so attend toujours mener maquette biso to découvrir moi comme belé donc la sous na bateke ka ba lui biso ke non bateke ba komi lisusu côté ka ba terrain likamba vente ba terrain ba parcelle mikolo bateke ba komi bato komi suspect makasi susu bato komi soko banga bino boteka bato natanga kala bo expliquer biso to comprendre ezalaki nango bongo te ezali na bwe balandi baso landa biso ba comprendre mais lelo su kaka muteke mabele ngo ya yo zoteka mais oteka lopa moko na bato 3 4 likamba na bino moko lokwa boza bateke bo expliquer biso ezaka na cause nini utaka pe bo jira ngo ndenge nini toyebi ke boza pena ba chef de terre te ndenge mozali abalandi bozo na biso papa qui ça papa Albert baza ba chef de village te mais baza quand même bateke ba yebi coutume na malamu prochainement so pozuit temps to luka chef de village moko bena expliquer biso makambo pena en profondeur mais pour na quand même to balanda biso ba 5 question to na bino problème wana ya koteka lopango moko 2 3 personnes ezaka source nango to cause nango ezaka vraiment nini pona likambo na oyanola boye koteka mabele ezali posa ya mutu soki mutu ayako senga espace ya kovanda akozwa moyen ba droit alors mbebe za kokota na bato bazali moins sérieux parce que un chef coutumier responsable akoteka esika mona bato ba misa dite yo mosombi faut fungola misu na oza ko traiter na nani so kuta na aventurier a escroquer yo na bandi ezali impudence na yo mais un chef coutumier responsable o avandi ne sika na ye soki apesi esika yo kosala ngo ndenge makobino ezali vraiment oza oyoka ke bato mibale misato na esika moko ezali escroquerie na bato bazali penda digne ya kobenga ma responsable ou chef coutumier te mais papa kisa ndenge papa Albert obi ke ezali pena escroquerie c'est que escroquerie eza kaka bateke te bato ekolo mosusu bakoti mpe na kati to ezaka bino mino bateke mais papa nayebisa yo ke bachef coutumier baza entouré na diversité ya bato modèle na modèle baza wana même ntango akala ezalaka omona chef coutumier ntango bakatisaka bazaleka na bateke te bazalaki pena bikolo mosusu donc bato nyonso wana so to comprendre bien na batelespectateur na biso bato nyonso baotambola na chef bango bazoprofite na nsima chef lokola bamonaka azala na mokonzi bazoprofite bazoteka cependant koteka boye esika yango deja mokonzi atekaki ayebi te bato wana bakokutana boye nde osala baconflit parcellaire nyonso tozomona mokonzi mpe atekaka mabele te mokonzi apesaka ndeko tala place vanda mais lelo tozomona wana ezata mosusu ntango akala lelo tozomona bateke lelo je pense que bato balala biso bazolanda bateke bazoteka lelo bazoteka bazosoma mituka surtout na mituka nde fidèle téléspectateur émission enquête du savoir muteke na likambo etali mutuka tala bango bacortège mabele eza ya leta ndeko moko kuta bisinga mituka mpe basomaka ebele wana ezala na mikanda te batambola wana na bamboka na bango eske eza ya solo to ya lokuta mituka na bino ezala na mikanda te ondire mutuka ezanga mokanda te mikanda lokola ozozona les transports carte rose ezalaka te misusu mpe ngo na plaque eza te soki nasomi mutuka na ngai nakose conforme na banorme oyo mais mingi baosala yango te alors soki naza na mbongo na ngai ndenge ozoloba muteke azoteka mabele te biso toteka mabele te topesaka ndeko zwa place vanda moyena moi droit en tout cas papa kisa wana biso tozoboya parce que toza na bapreuve nyonso ke bateke bazoteka mabele yelobi bapesaka kopesa mais toza na bapreuve oyo eza vivant yebi ke bato balanda biso dete en ordre de tout bozolanda biso le PDG sacré oyo le mungu ozolanda émission vini fax basaula tala makambo lobe na tuna yango bateke batekaka mabele mais papa kisa baoteka te balouesaka na bapesi bino mwa eloko vanda mais lelo tozomona bazoteka comme le contraire on dirait papa kista kombo wana ya koteka ye mingi mpona nini soki mfumu soki azwi ndeko asolicite place avanda mfumu apesi ye place kasi nzinga ya mfumu aza na bana kasi aza na bandeko aza pe na bakolaborateur ne bikolo mosusu mfumu akotinda pe kaka bakolaborateur ne bokende bolakisa ndeko songolo place ye moko akomanga sur place te mais mfumu akota na zamba mpona nini aza na bakolaborateur na ebele ya kokotika kiti ya bokotaki kolekisa moto lopango kende bato wana ndenge baosala badesordre bavanda ntango alakisi bato na ye nzinga na ye wana nde basalaka ke lokola fumu ayebi na ye te aza na ndako aprofite na nsima ya mikolo soki yo mpe ozolinga kotia yango en valeur te kaka collaborateur ya fumu ekooblige ye ateka ndenge bozoloba omona solo na ndeko mosusu ale ateki mosusu mpe kozanga mwa bapasi ezali aza na besoin mwa mungwa mwa tsukali tout sala
mais tant que vous ça va tout belende vous pouvez ça ma belé vous pouvez ça ba moi délai moi ça la quelque chose tu ça la rasune quand ici quand après 2 ans ça le pont après tout quand même vous pouvez ça qui est tu ça na délai moi déterminé que ceux qui le yeux le pont tant sur 2 mois 3 mois il faut ça il le côté côté bo kana kango avant ma belé ezali na contexte belé nous soyez pour na kosala bilanga nous soyez pour na kosala moi ici ya kovanda donc ekeseni soko yaki pour la bilanga rolo na délai au bosololi ceux qui pour ça la manda ko vanda. Effectivement, il faut aussi la mise en valeur pour ceux qui kababisika, to battre kabisika pour le développement. Ceux qui ont kamati ou abandonné, ici la bandi na sima ya basanze bileto bambule belé, vous avez société pour besoin de développement. En tout cas, je pense que aujourd'hui éclaircissement dans sujet wana bande ko balandi besoin na biso. Papa Albert, papa qui ça va expliquer bien et là on est ça dans makaboy. Tu bien bon baza pena ba chef de terté. Quand même baza bateke ba ibi tradition malam beaucoup non malam. Raison pour laquelle to bien c'est banto sur la. Si j'ai on a annoncé que prochainement to luka chef de village moko pena ça très bien placé pour nous expliquer sur le kamba ba conflit ba parcelle et puis ba conflit de terrain entre bango parce que ba chef na chef bango pe mikolo dozo mona bazo bunda bazo welela mingi ba mabele papa kista eza nini entre bango entre bino na bino sko ba chef ba teke mingi bazo welela bokonzi ça ni vraiment ba délimitation donc tout ça comprendre. Les combats de limitation bandi les lotés. Au moins attend bako na biso ba traversaki ba kei bazoso ba mabele tant mususu ba okuta ba mususu wana bazolongola bango bazo remplacer bandi les lotés. Soko za na portion de terre na yo olingate ndeko mususu azwango kaka ndengwana yo zanga. Yango le tozomona ba fumu ko mebele ba teke ba fumu mboka moko tant sous quartier moko de fumu ainsi de suite. Nyonso na kaka pona koluka espace wa ko koteka tonde bolobaka koluese pas wa kaka suka mutu kana ye aso bapenda ko wana eza mo influence moko ye na mikolo oyo tellement que richesse abateke eza mabele yango moni bachaka mutema na mabele na bango yango moni ba influence wana nyoso eye koya mais en soi la culture na biso tozala ndenge wana te tozalaki mingi na bolingo soki ndeko aye opesi portion à terre avanda kasi ba déception tozwi yango mingi bafumu bazwi ba déception mi oye osengi apesi yo obandi kovanda na sima mikolo oke na cadastre au cadastre mabele wana alors que ya pesa ki okaka ovanda pesa ki droit makayabu mungu abiloka mike mbongo kuto senga kyote mena sima mikolo yo osaisi mikanda ekomi yayo fumwa ko sutuka na si soki totelemika wana papa kista papa Albert ko songa biso to comprendre mais balobi bateke ndenge bazopesa pe ba mapangu ngo ndenge bazoteka ndenge bazopesa tolo ba contre game bazopesa mapangu mais bazomarke muteke azopesa tita msune sika yo moka vandi na suka bwa surtout que ma comme locataire ba téléspectateur bazona na biso ese surtout tuna poni muteke azoteka to azopesa na bisika yo mo azovanda tina niveau ke mo kaza locataire azozanga nesika kovanda e ko za la boye na bandi olandaki ndeko ninga lobaki ke mfumu ye asala déplacement ba collaborateur to ba envoyé spécial na ya kotinda certains na kati na bango ba malhonnête bazali na ba posa kozala ngo ya mingi akoyi bateke awa déjà to sito sedaki na mutu to tekela ki ndeko songolo lokwa ba posa na ezali ko continuer papa kuna se lembi avandi mwana na mwana koloba kino kuna bateka nga na zwaki yanga te nga pe lokwa sui lisolo ya lelo nga pe za parti bazoka moka baza ko rétrécir ka espace ya papa finalement papa akomi coincé na innocence ou soit lobe akufi comme ka mboka o ezaki mboka ya songolo mais mboka comme sous espace ya libota la pineza c'était comme vendu dans ce sens là. En tout cas to pousse na mo makasi na émission na biso balandi enquête du savoir to meli mo makasi na question na parce que ça question est vraiment d'actualité li kambarote kama belle li kambaro gérer ba conflit parcellaire to meka ko solo mo temps moleto le kana étape question mususu kaka na enquête na biso ya émission tant tozo préparer yango to kutana ndeko moka muteke moko to meka ko sala interview na bandeko balandi ye venait expliquer biso bi et pas na biso bateke biso no so famille nyoso o sala muteke fondo kimoko za na kati to sorcier to féticheur moko pona ni papa kista na famille no sabateke faut bazala au moins na soki azate fois la table moko sorcier moko atapwazala to féticheur pona nini papa eza culture eza coutume c'est vrai kala ezalaka eloko moko eza na kati ya makila ukoza na responsable moko azana eloko moko oyo protéger libota na ye eza bandenge belé mususu aza pona ko protéger libota azoboma te mais azo protéger aza neti policier mususu aza na kindoki na ye oyo azolia batu na olia batu na tina eza neti ya lelo te papa kista to tellement non esika na mkeli mbisa biso vraiment to katio mono ba
tolanda elongo na batelespectateur ya émission enquête du savoir olobi mutu wana aza comme eza vrai d'abord confirmer que chaque famille bateke fo mutu moko ya oyebi makambo ya butu to ya molili to ya bokoko ya ndenge ya kindoki to ya ndenge ya fétichisme azala raison liboso avancé eza mpona sécurité ya famille mais osoulevé deuxième problème ke akoki mpe kolia mutu mais kolia mutu wana eza su mabe te na ndenge opesaki émission tamso ya kobatela libota komolia mutu kindoki eza bandenge ebele mais nyonso tobengaka kaka kindoki mususu aza mpona koprotéger famille na ye aza neti surveillant policier ok soki mbebe mpona sécurité ya famille ya défendre sécurité ya famille mutu mususu kindoki ne ezali ya koboma même na ndenge mokili tozomona bato mususu po aboma mutu atya mutu mbeli c'est facile eza eloko eza na kati ya motema na ye donc soki esprit wana ya kindoki ya boma mutu ye moko ayebi ntina azoboma mutu azoliama azoboma mutu alia mutu mpona raison nini bango bayebi ntina basalaka yango mais basurveillant baza wana mpona kosécurize libota na ye mpe nakobakisa boye mutu oyo azali na responsabilité ya kobata libota soki oafronte ye soki aleki na force akosala nini akoelimine ennemi na sens wana ekomi ya kolia mutu nde yango wana mpo soki oza kobundisa libota ne mingi awa lelo malade kuna misa ezotambola te kuna boboboye ye lokola azali mokambi ya libota aza na nguya wana soki atali bapuissance ezali inférieur par rapport na ye faut éliminer oza monguna mais yango mpe tozomona sikoyo lelo esika wana papa albert osoulevé biso elikanisimo wana mutu bachef coutumier akombi kobomona mpona wela pouvoir est ce que ezaka na sens ya kobata libota te komi na domaine mosusu ben voilà wana ngai nazali nanu chef coutumier te nazali chef coutumier te nazali chef de village te mais na ndenge nayebi kiti na biso bateke soki mpenza mokonzi oyo azali mokonzi azali anomami na ndenge bokoko esengi vraiment kowelana mpe kozala te peut-être oye clandestinement oza badroit mingi te to ozali koappartenir na libota oyo eza komérite bokonzi wana te nde moni bafrontiment eza kozala. En tout cas, merci beaucoup tozokima na derrière ya temps fidèle téléspectateur émission enquête du savoir ya chaîne Wemsa télévision et pas iwapi d'éternel de Tumba asimbi makambo na PDG na biso sacré wejulu et mungu papa social na bika Aris Lukusu wazawana et bika na saluer pe également Alain Dongo Somi ya Congo la grande équipe ya magazine ya solo to avancer na émission oyo question sous ces ali to ngito ba papa qui sana papa Albert na etali makambo ya mariage to libala o etali mariage to ki balobi pa bateke to ba d'abord na introduction pa bateke libala isala makana ndenge nini na ba cérémonie libala bateke basengaka nini d'abord soki bala ni bino na bino bateke eza question liboso ya kati wana mbala ezali ni yanse mukesa to yeba soki muteka bala ni entre ye et puis soki muteka so bala na ekolo mususu bosenga mingi biloko nini pe cérémonie ngwa libala le karapena ndenge nini bala ndebiso azona ndabiso ba comprendre parce que ndeko moko azali na beso abituni nga ndeko tunelanga na papa ba ndeko yamba ko loka prochainement ko yamba bateke mais quand tuna bango to ba ibisanga nga za posana bala mwasi moko ya muteke mais na ebite kutina bango ezaka ndenge basenga ni pesa la mandeni ponga za na muteke te opesi biso mo nianso wana bateke so bala na bango esala makandenge nini et puis soki ba bala na neko mususu ele kandenge nini ndeko journaliste bateke pona o etali libala c'est vraiment sacré bateke bazobala na bango bateke bazobala na pena bikolo mususu boye et libala epa na biso eza na 3 étapes. Étape ya liboso obino bozo benga na français présentation. Mais na biso bateke olono elime. Olono elime. Je pense que bateke on se besoin dans biso. L'émission est vraiment bateke, je pense que bateke belé besoin dans biso, je salue comme ça en passant encore une fois de plus les bourgmestres de la commune c'est les papa Augustin Kama yoza muteke émission bateke ngoyo. Lana vraiment makambo malamu mpona et panusima pe na développement pe na promotion ya culture teke mobimba olwane limi to pe kolanda elembo eza mobali akutana na mwasi apesi moi symbole akeni kolakisa na baboti wana benga ngo olone lime ngana yo kolaki teke fidèle spectateur indi le lowa mobali tangu alandi elembo na ye premier contact na bapara donc eza lokola présentation kaka présentation na bino na ndenge tozo benga na français présentation wana nanu libala pena te baye bayona nukaka nde démarrage à fiançailles bandi topusani soki aza muteke ayebi ndenge tosala ko la première étape eleki c'est que deuxième étape ayebi ndenge biso bateke tosala mais soki aza muteke te kolo mususu to ko expliquer que non la première étape eleki deuxième étape esengeli okende na prédop to pe kokanga lopango oyo kokanga lopango na biso to benga ngo be
B. B. Donc après que ça là olone yeme elieme oyena B. B wana ndeza lo quoi après d'autres maman. En tout cas fidèle téléspectateur émission Enquête du savoir na ba émission to kota na kata bozindo. To so kota bena na kata profondeur pour to découvrir ne ka je ne sais malobaka bozindo na ZMTV. To kota na bozindo to découvrir mala. Wana B wana B. Yo ka ba kombo olone yeme na B. Wana biso ba teke. Papa qui sta dans la lication en tout cas to la démonstration zali. B yango. En tout cas, cas, wana na biso soto vani tuzo sola bo omona na kati ndamu nanga na bokoko na pesi ya za pembena. Boy. Wana tuta ngozo pesa ifo chabo. Wana symbole que non la kisi nini? Andi mato yo pesi ende sali geste wana. Eza eloko bokoko te. Bokoko yo ko ba jeune ba liaka eloko papa. Jeune po lianga. L'autre somo na ngwa ba jeune bazo lia makasu tozo comprendre te. Et le papa mo lia makasu comme rare raison mona na soute ba député ba zo ba jeune ba lia tozo ba soute. Prédote benyango B. B wana na tango akalizalaki tango oye obala mwasi bakoyebisa yo. Papa ya bolé maman Lucas sango en tout cas. Ça c'est pas ici maintenant. Ah papa qui savait pas si fort c'est vocation ba en tout cas c'est l'ambiance de chez nous mesdames et messieurs. Na kolanda likasu wana papa ya mwana koyebisa yo bon na tango akalizalaki kende epa ya noko ya mwasi na yo pesa ye likasu B. Est-ce que ça qui tu lité to fungula ma parenthèse personne et ça qui tu lité ndenge ba konva ça la phénomène qui tu lui on a le bon professeur nanga bavon mo fele na ina à qui je salue en passant et ça phénomène qui tu lité mo bala yo kama si botini ne pas non quoi est-ce que ça ndenge mo ya qui tu lité to lo on ezali ndenge mususu ezali lokola oyaki na makasu B to za ko benga B oye nango papa ya mwana kolia likasu ay mote mwende to sali ndenge bokaboli awa yepe fa kaboli akotinda lisuke kamata likasu yo kopesa ngai opesa ibuso na ndako ya songolo songolo nganda wa songolo ye kaka te muso azali kuna azala noko azala nani ndenge bo bazali ba yan droit donc c'est moyen toujours ezali mbongo te na lela bokoko na biso ezalaki kaka likasu donc bakoyambela yo mingi kaka banoko parce que déjà bateke baza ba matriarcat na système na bango baza ba matriarcat mingi banoko nde surtout ko baza na pouvoir pas banda banoko nde baza na pouvoir pas tuza ba matriarcat boy papa ya mwana po apesa valeur na libala akotinda yo na famille ya mwasi na ye epa ya banoko kuna na banoko ya bino kende pa noko songolo pesa ye makasu kaka to na biloko mususu ezalaki pa accompagner na mwa mulanga masanga parce que ndeko tuna biso mutu na wana za mezo ba balinga bala mwasi na ya muteka zo ba sala ndeni wana nazo pesa na tango akala ata likasu ezali symbole la symbole ya président dobe makamibele akolo kubia likasu mezali donc na kati ya likasu wana voilà tozana masanga ezana kati ok ponde kwa kasa tamso ezalika likasu pamba te oyisenga bazeki likasu pamba oui exo aka oje zo landa biso zana biso longo notre réalisateur azo comprendre biso je salue comme ça en passant notre oncle hein Gilles Iglesias ça zona biso noko makamna ba kola bateke yango ba biso bala ezaka likasu symbolique mais ezana kati pe ya biloko ezo accompagner likasu biloko ezana kati wana masanga ezana kati misolo pe ezana kati oui likasu pe oyo ezanga te parce que c'est symbolique eza bokoko tangu yoke nango opesi noko osilisi oyo pesi rapport ozongi lisusu awoyebisa yo kende kopesa koko ya mwasi na wana kaka bokilo kaka na famille ya mobali to mwasi nde azosala makambo mobali ndo sala ba démarche ya mwasi na okay kende kopesa na koko ya mwasi na yo okay opesi okomona kuna soki famille na eza na mwa ba responsable misa tutomine opesi nyoso tu ozongi soko silisi na famille ya mwasi nde papa ya mwana ya mwasi akoyebisa yo kende kopesa B oyo epa ya yaya na ngai tope papa na nga tope noko na ngai wala comme si on a botata na côté botata donc atindi on côté bo maman parce que baza matriarcat si ça côté bo maman nyonso nde siko ozongi pa papa atindi siko na ngambo ye je pense que ezo le ka clair tozo découvrir vraiment ensemble na ye akotindo ka ale mso pa mutu mo be batmi bale po baza rebelete papa epa na ye alingaka ba influence ebele wana te soki yo silisi étape wana libale bandi nakanisi etenu etikali via koko bamba mwa muke na o etali prédote okay tango yo silisi l'étape wana abanzi comme déjà na droit mwasi na yo donc quoi to la serrer banda boko na biso aussi déjà ba l'étape oya liboso bakopesa mwasi na yo boko kende bosali bota na bino boza ko bunda
Déjà, on a parti après d'autres. Après Donc, déjà, il n'y a pas de teke bande déjà aussi au PC, au sali présentation, au PC, au PC beto, au sali prédote, il faut comme l'état pour la déjà cause moi si na yo. Donc, on a déjà de quoi confirmer déjà 50% du bal. Exactement. Ok, papa le béro concret. Bundi bino, mobala za bunda, moi ça za bunda, soit bino c'est longo, pour la sala. Ba mariage na bino officiellement, bo keneto na l'état, to na église, tout ça là, mais na cas de famille déjà coutumièrement, vous allez en ordre. Donc, vous avez un mariage coutumier penza yango mokote. Na niveau déjà après d'autres, nous avons accès aux hommes, ce n'est pas bateke. Je pense que Vini Fax Hollanda ngam to ngobala muteke. Na bi ko ngobala muteke, occasion wono ki ndenge pas bateke Hollanda. Papa Albert na papa qui sta tozo ku maman ngonga tango, tozo avancer muke muke réel la série ngasi tozo avancer vers la fin. Toko bala ba question lisusu to sauter makama mariage za pena si je moza mulai. So nginga masongi na mikolo ko yata msuto ko lobela kaka litali libala, ndenge nini penele kaka esenga kanini ainsi de suite. Prochainement, ceux qui ont eu l'occasion de recevoir. Mais tout pour ça, ma question est prévue pour Nadelo. Balandi émission enquête du savoir. Dans mon collègue Lelo, Basenga Kingana tourne la bango lissu sous boy. Baoka qui on nous dirait pas bateke. Oh, etali kariba, la tosu ça la moi parenthèse wana. Pas bateke, mutori ko bala mona moi c'est tata mazana kata libumu. Bon expliquer biso na sala marandeni mona na kata libumu. Tant ka bébé que toi ko bota mona moi si déjà bakanga ki na libala. Est-ce que ça mariage précoce, ça mariage forcé, te bon expliquer biso na balandi émission enquête du savoir to comprendre. Na yango nakoyanola boye toyoka masolo na baboti na biso na bakoko na biso ezalaki basible moko spirituel soki mokonzi songolo atali ke mama aza na zembi na libota songolo ezosenga mwasi wana azala mwasi swati ya mwana ye to ya koko na ye bakoko préparer avant mwana abota boye basi balakeli ke mwana akobota mazala pe mwasi. C'est spirituel. Hein? Akobota mabe kaka mwasi. Akobota na maloba mokonzi wana. Ndenge mokonzi alobi ke mwana akobota mwasi pe mutakobala ezali libota songolo. Mwana biloko bakoko bazali ko vivre yango, benza suma kamba lelo te. Dans lelo sala masute po mutakozala neti ngai na ozawe. Nakobala muteke mwana ngai azana libumu azana mwasi soki ndeni na échographie répondre ka zama mwasi direct bolinga te. Encore na pas bateke pour faire pas non konde tolobi. Non ka bite mwana na oza mwasi entel. Bon soki lobi mwana ngwa bota me aboyi neli bala wana bosuka ka bojera ngo ndenge ndenge zalaka na tango akala wana bande ko jera ngo ndenge na tango akala soumission ezalaki makasi ezali su makamba lelo te mais na lelo ko sala mate pour la tango akala mwana dina tina ko tanga me ba classe te de tango ba cibler ke yo kozala mwasi ya songolo ezali bongo amata kita kozala mwasi ya songolo mais na lelo évolution ekoti civilisation ezali mwana faut tanga ba kelasi et mariage précoce ezali interdit tout ça là ba vieux les alliés tout ça alors les amakambola juste tout ça aux gens rambozindo pour na batwa ba quand même que za makambo o ba koko bazalaki na yango mais mingi ya malamu toza kolanda o ya mabe totiki. Voilà, je pense que toi avancé moi makasi na charger bango ba makasi fidèle téléspectateurs na into souffler moi muke babi na bateke bazabe na musique e bani na sengi na Montréal si ya moyen na régie ko na ba balancer biso nze moko bateke to landa peut se retrouver juste après. Olole yala yo biene wono amaye motiene kana la yo biene wono ulabo mwanu kwa motiene kana la yo biene wono ulabo mwanu kwa milana la mama Mungo tendance ouais chérie Marlène Uma Bajonga le grand chofa Awa Barrio Voilà, bah merci beaucoup à Montréal, Vinifax Massaoula. Merci à toi, c'est notre réalisateur de ces jours, Exode Aka Oji. C'est lui qui nous accompagne derrière la caméra. Merci beaucoup, Namsa Malamou. Merci Kuna Nanzela, régie, le l'éternel de Tumba, Riss, le coup, soit Simbi, on a régie, les régisseurs patrons à Wemsa TV, Mamoto, on est l'équipe. Papa Albert, na papa qui t'a mouké, mouké, tozo, comme Banasuka, parce que télévision, ça a calqué Mangonga. Tozo qui m'a bien au début, que pour ça, on continue à mais tozo limité na facteur temps, télévision, ça Ngonga, Ngonga, et puis TV, qu'on s'arrête. Tozo avancé mouké, to bon, t'as moi mouké sur le tali, côté spiritualisé na bateke. To sala ki enquête na biso to découvrir ba kombo moko ba expliquer biso to comprendre te to ki ba kombo lokola mobu soki na musono soki ni to ebite mobu eza nini pena bo expliquer biso na balandia émission enquête du savoir ba ko découvrir ensemble. Merci ndeko journaliste. Mobu ezali besprit oyo ezali esprit moko ya bokoko na biso ba teke mobu boye mobu lokola ngai naza ko yanola yo awa papa na ngai asalaki mobu wana. Non, kosala mo donc eza bokoko to loba. Ezali bokoko. To eza kisi moko particulier na kati ya bokoko. Ezali esprit mo dans la kati ya famille. Okay. Et bimelaki papa. Autu musala
mbala moko esprit wana ekoteli atimo libulu na maboko wana papa oyo yo moko papa aboti donc en tout cas fidèle téléspectateur témoignage à papa Albert eza témoignage vivant oyo ye moko za témoin présent et puis oculaire papa Mangui azalaki na kinkole bato nyonso bateke bayebi atimolaki libulu na maboko azalaki kosala epai ya Mandeville na fils de pêche atimo libulu asali mikolo misato na se ya libulu wana vivant na kati ya libulu bato nyonso na kinkole bayebi yango donc libulu na maboko sans pas ou atimoli libulu yango pepe ya profondeur nini bena atimolaki libulu akotaki tai na nyonso ekotaki mutu mo mbakoti na kati mbakoti mabele sali libanda bamindele ya office de pêche bayaki mais Mandeville ayaki biso tozalaki émotionné parce que papa uti musala asala événement ya boto comprendre ala na sema bele mikolo misato asa na kati ya libulu wana pendant 3 jours azoloba te azosala côté na lopango ya Monganza numéro 58 donc lelo soki tokiti na lopango wana ya Monganza ndenge papa Albert azoloba tokozwa ba témoignage ya bato wana ba témoignage ndenge papa mo azalaki komone Mangui boye asalisi bato ebele na mubu wana mubu ezali esprit moko ya kosalisa bato ya ba voilà moi si musuta muso abotaka te papa azala botsa ye moto aza ba difficulté kobela ntango nyonso esprit ya mubu wana soki aévoqué yango parce que à partir ya libulu atimonaki ntango basala ba cérémonie ya bokoko babeti balafon ngweme to parce que toka ki pe parenthèse ke bateke baza pe makasi na musique to lobela ngo kana émission to avancer na babeti ba musique ya bokoko wana abimi ntango abimi bakumu bazalaki batune ke mission osali boye ezali nini a répondre pe bango ke nga na sali boye na ye na misala na ngai ebele nakobikisa bato moto aza na problème nakolobe makambo ndenge azalaki lokola côté ya bato korévele makambo eza komonana te voilà mobu yango wana donc papa kisa soki tokoki to comprendre bien oyo tobengaka bato oyoka soki bakoki lelo kombo ya mobu epe bateke elakisi kaka pouvoir ancestral na mokuse bon sikoyo pouvoir ancestral wana ezalaka mpe kaka na héritage to oyelaka motu na ndenge kaka yango eponi te eloko wana eza na héritage eza na kati ya libota elandaka makila boye bakisi yango eza kaka besprit wana eza kaka mobu te nguomo mpe ezali mosusu nguomo elakisi nini yango mpe eza kaka esprit kaka ya bokoko eza kaka esprit ya bokoko emingimingi eza besprit moko ebandeki kopesa bato ya kala bachance tobenga yango bachance c'est-à-dire okoki kozala na besoin eloko songolo oyo ezoderange makasi okei na place bainstalla biloko non lokola moi sanctuaire lokola moi temple ya bokoko ok na temple wana obeleli ke nga mikolo nazo vivre na passe kolia na passe vraiment nako vivre ndenge nini bino bakoko nanga bozali nguomo media mais sanki mutinu tout ça ba biloko wana omona olali lobi pe mbala moko komi kozwa biloko zaki na mokosa attache c'est azaoke na zamba azozwa nyama te so bayeba liboso ya ngomo babeleli ngomo me mboka bana bakokufa tokosala ndeni péché kuna bamama kene kopepa mbisi ezokufa te baya toujours na sanctuaire ya ngomo wana babike biso awa na bana tosala ndeni alors nkumu akobela ngomo besprit wana poya ko apporter solution na ye na population bokota zamba bokoti zamba komona nyame kokufa boka kena mai bayina mbisi tout sala tina besprit donc mo butongo mo ba fidèle téléspectateur émission Quai du savoir ezali nango bokoko moko ya mabete ezali kaka eloko tango population keleli muteke moko keleli akoko recourir nango abeleli bakoko na ye to esprit bakoko na ye basungi bayeli solution na likambo azalaki nango mais est-ce que likambo siko etali mo butongo mongo muteke nyonso fazala nango to ezaka moko par rapport à clan famille to eza ndenge nini te eza muteke nyonso te boye chaque famille bazalaki na makambo na bango d'après origine na bango soki bozalaka nango na famille na bino moko na bino pe akoherita yango ti malembe atike pe moninga ti eko continue tolo bati lelo bato bazosala bango mona bamobu bazali na bazali mais influence ya nini église ekoti na kati moye ba pratiquer sous ba biloko wana eza te mais mingi bazo pratiquer on na kati ya ba église akokoza nango aza na esprit wana alobaka amonaka to pe atretaka bato en tout cas fidèle téléspectateur c'est très important mona a formé mo église na ye pour akomi pasteur bakumo benge pasteur moi regarde je pense que ça na mambozo le kawa par azalaki déjà l'esprit wana tango akala ezalaka bongo donc aza na esprit wana ya ko guérir batu ya ko sengeloko azui mais lelo oyo bato wana lokwa bakumo benga bango banganga
bandoki yango wana omoni bango mpe base camoufler et bakoti na bango na en tout cas eloko na ndenge na koma la place wana yango wana fidèle téléspectateur na ndenge na comprendre donc de l'autre zomona ba pasteur que bato nyonso bazomona le soki lelo azali aza pasteur ya muteke c'est ka osela bangomo na ba mobu mais na ndenge mabe te eza pour le beza négatif te eza positif eza mpona obikisa bato pasteur moko oya mpe pa na bino aza na ekolo mosusu asengi bopesa ye mobu opesa ye pasteur nyonso te pasteur mosusu soki aza nango akoki koutilize yango na ndenge na ye mais pasteur mosusu aza nango te akoutilize est-ce que utilisation nango eza mabe te papa Albert utilisation ba mobu na neti na kati église to lelo église to l'ensemble de Jésus-Christ de Nazareth mais toka ke ba teke ba kota na église mais ba sala na mobu bokoko na bango lisusu est-ce que mélange wana ya christianisme na bokoko ya bateke eza na ba effet moko ya mabe te ngala webisa boye mobu wana kata mutu akomona yango te mais ntango oyoki pa pasteur asimbi bible soki azali pasteur abonzambe azali nde sika tozoba contact wana ya bible christianisme na bazana mobukala ezalaki nini soki mutu ana difficulté na ndako na ye abinaki ne pa papa ayebisanga mpo nini ndako nanga maladi le nyonso papa na kosimba bible te wana bani ozali d'accord wana toza d'accord siko tokomi na niveau ekomi na église mais akomi na niveau moko un peu sacré oyo yake oposer question à répondre peu aux solutions. Alors soki mutu aza na inspiration wana azali na don wana bokoko na ye soki lelo abakisi bible likolo tokobenga esusu nganga te tokobenga pasteur na bani na compléter maloba ndeko aloba donc en soi bato babangaka su lelo banganga te ya bateke oyo tokoki koconclure côté wana banganga baza ndele bato basala to bato bondoki to sorcellerie eza positif eza négatif te kaka mutu aza na don wana ya mubu wana poser problème à répondre ndenge posa nous aller. Mais comment est-ce que tu différencies parce que mingi pelo tozo mona a osala pe otumabe mutu oya pe utiliser mo boba ke pe mutu malade ndenge mabe aussi mbate parce que mo bobo ça saka côté ya malamu lelo mutu azala mo butu na oloba ki nsomo soki ngomo mutu bopesi mo butu a hérité mo bu na ndenge ya famille na ndenge coutume sengi ezaka pona bosa kosa malamu ndenge est-ce que mutu ona pesa na pouvoir osala pe mabe soki akoti mabe e comme si mo butu ngomo te ezalaki na ba domaine ebele par exemple na ko bisalo kwa eloko mususu tanga komo na ngote muwe to comme na misatu mobu ngomo na muwe je pense que batekela sozo na biso ba bible ko na malamu muwe ezali na ndenge mona kala ba forgeron bazalaki okomona mutu asala ajustage te mais ayebi osala calibre 12 par exemple ouais bokoko ba pupu ba pupu aza ko soudema bende donc azali eloko moko boye donc c'est inspiration moko divine ya bokoko te nzambe donc connaissance moko artificielle comme li bende asali tout ça azoye batte ndenge na osala biloko na ye voilà il y avait des forgerons ba asala ba hache ba machette ba nini tout ça là ba mbeli pour ba circoncision ya bana makamunde na ndenge mais bazaki na usinage te usine ezali te wana bato bada muwe donc azali na esprit moko ya ajustage naturel aza ko créer biloko ndenge na ndenge o exista na nute mais na mabende voilà wana il faut za la muwe wana donc so azo sa eloko na ye atomba na échec jamais et simbi kaka na place ko simba kaka ndenge bo senge ezali en tout cas papa qui sta koko compléter na bakisa lisusu ka toujours na spiritualité okuta lisusu esprit mususu to bana obenga ngo nkirebana et comme 4 nkirebana wana ezaka toujours lié na kanda dans un quoi esprit ya kanda ya vengeance soki yo ndeko osalinga mabe to pesinga kanda na mutema nanga na recourir na nkirebana na ke na simbi nkirebana wana ezaka symboliquement bakokanga ona elamba to nini na simbiam na banobeta nkirebana ozolele pa nkirebana ozolele pa nkirebana esprit ya vengeance mais ngai penda mwana nga kufa kaka boy en tout cas mutu abomi mwana na ngai chaîne mubimba landa chaîne mubimba chaîne ekolanda chaîne tope mutu apesaki yo ayibaki eloko na yo epesi okanda olobi tope oza innocent na likambo songolo mais batakinoka balobi kaka yo mutu osali likambo oyo epesi okalobi likambo nga nasali te baloba nga nasali aya mutu nyonso to alobaki ke nga nasali mabe landa ye nkirebana ekolanda yo ebandi kobonga donc en soit to retenir 4 combo et makasi misa to sa côté ya malamu tangi biso mobu ngomo muwe na nkirebana nde côté ya mabe vengeance donc l'esprit ya vengeance ne ka lo bakala ngo je sali pas ça justice ezali lelo pourquoi ne justice ezali nkirebana ezwaka jamais innocent donc ça quoi c'est la justice soki mutu asali mutamu ne azamba ayebo ya kokuta bapoala nyama ezali c'est que nyama kangama ki me mutu malin le kana tongo alongoli nyama na ye lokwa lero l'état azalaki te bakokende na nkirebana baleli ngai naluki na se mitambo mpona bana nga mpona libota na nga o aliaki nyama na ngai kinga naza na pasi ya lia obiaka oteka
en tout cas na histoire ya bakoko na biso toyoka bato basila bafamille esila oyo likolo ya chimbrike ya pamba tokomi mpenza na suka télévision ezalaka likambo ngongo bandeko basali napesi maloba ya suka papa kisa papa biso bakopesa bandeko mbote mpe mot de la fin na bino par rapport à émission lelo mpe boprofite en même temps occasion kosouhaite bameilleur ve na bino tokomi na suka mbula babona nde na babota mpe na bandeko nyonso baza na bino meme na kiteke mpo bango mpe bayoka wana otali caméra vraiment otali caméra en face mobiene bato même mbemo eto même mwana biene mwana ngwa biene tara biene ebure biene donc njema ka biene nsuke mbu to bien donc bisay bien marché bien banduru ka bien vraiment et c'est comme ko bonsibo et c'est comme ko alléluia ngakuna okina ngate to pesa no papa kista mbwera la bamfumu ba incho ba maindombe ba bandundu mbwera la honorable papi epiana mbwera la bourgmestre e communauté Augustin Kamaïnd Augustin Kam mbwera la ban ba me mbwera la bian ba me mbwera la banko ba me ba tio ba me vraiment na sepeli mingi suka mbula tokota yango na esengo et surtout na mboka na biso Kinshasa toyamba batu nyonso eti lelo tozokoba na kozala na batu nyonso malamu uteke ayamba mutu nyonso malamu muteke aza mutu mabete uteke aza mutu aza na problématique te raison pour laquelle ekolo nyonso to eza na Kinshasa mboka raison bateke pour laquelle oyoki mukolo moko te muteke abundisi mubumbu abundisi muteke te bango nyonso baza eloko moko donc vraiment to sepeli mingi na émission oyo papa journaliste soko kokoba na yango ekozala malamu mingi. Voilà, un grand merci à vous fidèles téléspectateurs et émission Enquête du Savoir. Merci d'avoir été là si nombreux à nous suivre. Aujourd'hui, nous avons passé cette émission avec papa Albert Mota et papa Kistao Bazalaki Kondima. Bazalaki présent pour nous répondre à la question de Salaki. Population teketo, peuple teketo, tradition tope bakouti miotali bateke. Merci également à Bato nyonso balandi biso na libanda mboka to na kati ya Kinshasa. Pourquoi pas na nzela internet na chaîne YouTube na biso Elvis Accent Télévision. Bo s'abonner, bo activer cloche pour na kozala chaque fois informé à chaque fois une nouvelle vidéo sur la kati ya chaîne. Merci comme ça à la grande équipe de Wemsa Télévision. Merci surtout à notre réalisateur de ce jour Exode Akaoji, la génération positive et à Charles je vous salue. Merci comme ça DT Arnaud de Lutumba Keloba, mon DT en tout cas, merci beaucoup pour l'espace et temps et merci beaucoup pour la Moussala Malamou. Merci pour la possibilité de travailler. Merci à toi Vinifax Vassaoul à Montréal depuis ZM Télévision, la grande famille ZM Topé Nombote Vinifax Vassaoul papa la sublime, Moté Maya Batu Mama la blonde. Merci à toi également Bénédicte Makengo, je pense qu'on a eu bisous. Merci à toi Christian Makengo l'intelligence. Joël Etienne Mozindo toujours en avant. Merci à maman Cathy Asomba et la grande famille Aksanti. Merci à honorable papi et puis à Nantamu Télévision, tu dis que maramala muza kuna tokoya kuna kalate. Yo mutolingi oleka na émission oyo, il suffit benga biso na numéro zo leka na sia ya écran wana. Oza muluba, oza mukongo, oza docteur, oza magicien, oza pasteur, oza chercheur, oza ingénieur, oza réalisateur na émission Enquête du Savoir, to embaka mutu nyonso. Et zalaki ngai ya bino mosali ndeko pe mwana na bino Elvis Accenti oyo alandelaki bino émission oyo atie projet en marche pona ko tambwisa boyebi pe ko découvrir savoir na kati ya mito na biso tokolisa susu boyebi malamu yango de biti ya émission to bakana Enquête du Savoir, la connaissance à votre portée. Pour aujourd'hui, je vous dis au revoir et à la prochaine. Enquête du Savoir, la connaissance à votre portée.